Nzambe totiki makamino sur la boko na yo. Nzambe tala ba moment où to passé à difficile totiki no sur la boko na yo. Nzambe esika mibale misato basangani Nzambe yo iba kocha loboko. Alors na ebandeli oyo na minute oyo ozali alpha et l'omega. Ozali bandeli pe suka na biso totiki nyonso na maboko na yo na kombo na Yesu na beli ngwa mo santo amen. Amen. Elema Yesu Kristo azali koya ya etumba ya Satana biso kotelema na beli kama golo pesa biso makati biso kotelema na beli Alors to betela nzambe maboko esika. Alors nayebi ke bana kini boyoki trop surtout ngai fere na minute oyo kombo na ngeza sali makasi ya mwana bomoni nga lelo boye naza koexplike bino bofungola matoi boyokanga bien yango bomoni nga na tv lelo toza biso nyonso équipe mobile bamisu baza batika na studio pourquoi si tobanda déjà batravo bamisu batika na studio mais biso to toza en forme toza biso to Tout à l'heure, tu relevais Babi Ndombe Samoboni. Yo posa parmi bateaux, voilà, qui a cité que mouvement Moboulou, ce qui s'est passé, normal, il fallait beaucoup négocier le mouvement, il y avait tout un... Enfin... Et Liboso, merci pour la parole. Venangazak, Webigara Petino, de Bakin. Dans un mois passé, il y a trop Venanga. Sur nos autres, Liboso, TV, Lelo, pour la lobela sous bateau. Pour... Ils ont net moi émotion mais ils ont maram tout le bango pour ils ont la vérité maram déjà salamaki pour biso lelo tout ça salut na Paris na Bruxelles na Londres d'abord na tindi ba mère ve d'abord na papa botanga vendombe abe sala ko benga vendombe mo baebi na tindi ba mère ve na ma Marie na tindi ba mère ve na tout le monde na bana Paris bana Londres bana Suisse bana Belgique bana ya Canada et États-Unis Lilo Banazan nango ne pour na ebisa bana kini que vraiment beau s'inquiéter mouvement tous au grand complet zalai kaka moi zizani kota ki batu balinga ndé ba influencer ba massa na biso mususu po tout ça les locaux ezalakate tout trahir muto ba bengi we ransom et ko salamate c'est impossible biso ndé tous aller à lelo so to yebana soki ba mona un certain Babindombe les bogards de Waterloo so ba mona japonais maladie soit mon flamme cap à JDT moulot pour faire Bill Clinton c'est le parce que le lot pour rançon mutadinga biso tozala JDT moulopwe boyo comment le temps en pena mingi mingi te na makambo mais et le banga que non so mouvement qui yo pour ngolo leka quoi que pour ngé sala mana mouvement que mouvement ngé sala mana yo za contacter pour yibana zala na été dans la kini la fois passée. Là, on va l'histoire, il y a pour nous. Là, on a une mission de la lumière du monde. Il y a l'autre. On a la lumière. On a la lumière du monde. Voilà qui doit répondre, on a la vraie réponse. Mais la coste. Ngala tondolo. Ok, vous allez nous contacter. Biso batondolo to batu moto kundaka ba bushi. Na makambu siko te ma fleur bima likolo. E ben na kaka makambu ngape na bulu na nga. Au moins ne fait ça que ndenge na to ko kende ko. Tout ça l'accident siko. Yo okufuna pour 2 minutes. Ngala msa pe 5. Donc zolozina ya pire vie nga tata. Aza pire vie nga yebi nenga za wana. Moi la quartier na bino. Nazana mabula faute. Ebisa ki nga bivie babulu wana mabe. Vous avez contacté au moins. Te nga pena masolo wana. Avoué dit naye asala mo muke asondenga. Et puis ça quand vient dans la route jamais phénomène pour na pire esprit na zolozina na la petit monde na nga tondolo na lobanga nga troté et puis quand nga bité nga otona te accident bala mo pouf il y a peu de minutes nga kaka ça continue na phénomène na ndenga faute mais na ndenga bino tourner li solo donc ndenga ezaleli quoi omoni les andé to lo ba vérité quoi
mpona bana kini mo confusion ezali surtout que le corps bozo lobaté donc faut donc confusion kende et ça pour s'affirmer davantage Bill yo pe donc yo ko poli moko donc ya ko sakana te obimini la kini que poli mais là donc obanga no kutu te donc obanga no mutu te te ngai ezali impoli te omoni ngai bayebi petit moko boya moke ndenge eyebanaka petit moko ya moke courageux donc eza ndenge na nga alaka speed quoi eza nango impolitesse kopesela bena tata na mikro elongwa na yo soki ndenge nini na mouvement toana besoin te eza na cassette moko ezali ke nasali makambo wana te na boye na farafara oyo tata aza vie na ngai jamais kude kozala ndenge wana me nayebi ke po ezalaka ndenge wana mpo nga pena nde naza boye batutu bayebi ngana na nga mwana pena ya zamba na bana na kati ya jeune donc maka ndenge wana ke bile nde asali makambo wana te nga boyebi ngana aza mwana pe aza pe bien instruit quoi jamais nakofinga vie na nga nayebi esika babanda te donc aza vie na ngai donc aotikala vie na yo aotikala vie na ngai bahistoire kutu ezoleka tozo comprendre te po ayebisi biso rien aza vie na biso soki akei mpena ayebisa biso ke vie bapeti nga nakei nayebisi biso rien nga ti siko nayo ndima ndenge tata akei keno c'est le kutu direct c'est le direct tolobaka tro te maye boyebi kaka cher likula ye mba moke ozwaka ezala mayele bakopi wape 300 000 $, mais balingi obendaka no soki combien comprendre ntango oza kokuta na biboba oza koinvestir malemi comprendre osala mpe mwa eloko moko bosoka eloko ya nango te 300 000 $, 300 coûte sila azani moto bajipan eloko eza te toujours ali yo kutu nde loba epenake no aya olingi ozonga susu pa euti de na grand boule penake no neti kaka kodie na tata mpo vie eza kuna babulese yo vite emeli ya yo lelo oza na bana kini bakotala yo bana kini oyo basala lias bakotala osikoyo merci nano donc na remercie na die nakokamwa mpo bambongo yango ntango su mingi mpe toalia bana bakoza na baexpérience wana te me nga na baexpérience wana en tout cas mpena balakini natikalaka nano na poto wana mesomere ye te nakenda kobeta porte ya motu moko te ya bato wana na minute oyo nga soki ntango mosusu tata aza pire vie nayebisaka ye soki aza kose rappele na aéroport na ntango tozokende Rome nameka koexplike tata omoni makambo oyo ekomi neti baventure mpo ntango mosusu yo ozokanisa yo okei kote mpe no ntango mosusu bato baoyina baomona kaka neti bokomosala no aventure donc ekomi nango neti mo aventure moko boyo no toalaki lingomba intal lelo tomona blaise akenda lelo tomoni makaba lelo mpe bamemelia lelo su yo nde boyaki na vie nkoi so bamoni ke bokomi su ndenge wana bato bakoseka yo wana eza réponse oyo ngai napesaki ye nasi soki akolanda émission oyo akose rappele aza pire vie bon soki ntango mosusu esengi ke lelo oyo mobulu nzambe ye moko ayebi place ake abonne chance biso mpe toali awa mpo na minute oyo bayebi ke eza maison mare eza nde biso nde mpo bamekaki kaka neti na arrangiso nini tata o tala kutu ndula ya loin me bamonaki bango moko plein kote mosusu bamekaki na si suite eyebani yango babi ntango nzambe atie liboko na ye moto ya mokili esimba te donc toali awa yoyebi kaka lias na mingi aloba te bozalaki bosan pipe japonais yo lingi nini mpo yo komiso yo japonais yo mpena komona etanga mabe na ndenge mabe na ndeni nje ezaki meke oke osala mouvement talaka bana kini explikaka bango ezaki onyanga asala mouvement na sens nini ke bokanga mpena na tata ara bamasta mosusu bokoleki kwa idéologie mpena efani no premier en tête yo jamais bulu wana eya bon nayebi te naoexplike ka mbamo ke nalobaloba ebele eya na ntina mo te bon yango ezalaki ke depuis tozalaka na baafrike toari na afrike adolphe azoyebisa ngai japonais oyebi kaka makambo yango nde ezoleka baseriala bakokai basoupçon moko boye soki ndenge nini ezalaki nango lokuta nakendaki mpe na passe émission ba adolphe abeli nga na nsima kuna apesi nga mwa partition moko boye mpo na mwa besoin la ayebisi nga japonais oyebi kaka makambo yango nde ezoleka tozela tobeta bercy tosala bula bien makambo eza baproducteur baza ayebisaka makambo tu teke oyo abombela ngai eloko moko ayebisanga mpena ke tosala mouvement na biso nga tya ngai
toza mpe bela na mouvement oyo bazala na mouvement donc nakobomba te baza ebela oyo bazalaki tondima mpe buna one totika na motu tobia mbele to tobeti bersi na biso tomoni biso na vie na biso towana biso vrai elo mwa kolo biso na tangiama eya te ya noel aza ne vrai te mais nazopesa bana kini bocomprendre bien ya noel angana aza na evrai tosola na ya noel makambo alaka bercy tomona contrat tous les musiciens aza ayebi contrat ya bercy azwa partition na ye na ndenge esera bien soki tozwaka bafaux partition me bamisio bavandi ya te ou bien so ya noel ayaka kolo bamisio tout omoni ya bavandi ya te bamisu baa na studio surtout yo nde ozalaka kutu te surtout nga buna azala te na minute oyo boloba bayebisangaki yo soki afrique ya noel aotinda okini ok ya noel nde aza wana ya noel aza na mpangi na munu ya chabwala te me ya noel avie nanga chabwala jamais nakotrahir ye nauta kudu mikili na kitikini mpo na vie wana mpo na mouvement ngo ezalaka yedi na avie wana po vie na moto abenganga na telefone ayebisingaki peti nanga yo ngeke mpangi yo apeti nanga chabwala vene bakini nakendaki mpo na vie nanga na bo na trahir ye na poto tosala orchestre moko boye avenir nayebi nanu te nakomi nanga zoba bana kini po eskizenga nde nazoba mpo esalinga mpasi trop napena na choc moko ya danger tala kaka na trahir ya noel et puis bon suka nango nayebi te soki nga akoma ndeni mpo eloko akosala sika boyebi te soki na suka nango ekomaki esimba ou bien ekosimba te on sait jamais quoi nakoka risque sous vie nanga bongo te mpo nasi nasala ngo mpo na grand frère na ngai un point un trait adjani oyebi mpenaki yo nde mutu la goutte qui a fait déborder la vase eza yo ke na concert mpena ya strasbourg mpenaki no fara mpena opesela ye mpena sino tata nani mozala do mbakaka kuna mozwi mpe bato koparmi na elamba nifakalata na ndule venanga sacre yo yebi ya yebi quand même éducation neti tozalaka nango na kati ya mouvement adolphe mingisi ndenge aza wana tata mobici oyo tobengaka ye le grand saper na kati ya mouvement mais à la vie ou peut-être azalaki na ndenge na ngai atiani azalaki quand même deuxième personnalité pour faire na ngai phénomène yama donc ndenge ngai banda koresone na kati ya mouvement ndenge mabe te ndeke non bafie bazala bapeti na bango na kati ya mouvement premièrement toyebi lider aza moko na mouvement tout le monde bana kini to bayebi donc son excellence monsieur l'ambassadeur mais ndenge ke ife na maza bilobi ke natiaki ye bazoka na ndule jamais nakosala ngo te mpo eza mpenza ide na nga te donc vie wana nde kutu ye nde moto alandanga mabe ya voire même na miso ya misa tout tozala mwana mouvement na ye atake fille na respectaka fille na salut a fille bonjour wana tozo voyager à Strasbourg bonjour na miso ya fille na ngai secrétaire elo te bondombe tozalaki na master na mabe crétin via fille na nga ebemba mama na nga esalanga mpasi sans motif opesaka moto bafille donc bonjour ya pamba vie na nga sacre na biso ke bonjour dominguez eti otyanga bonjour ngana misa no bemba mama na yango bokomi na strasbourg opesele wana wana mouvement tona besoin te jamais kutu nakoloba nakimisa kutu koyemba te te nakoloba ne bongo te conseil na nga atake pire petit ya mouvement éducation tozwaka ya nsoni endeni vie mabeti etyapi ombo te mama na ye eza normal mpe tosala ngai olingi obundanga na yo buleka nga nabundanga na dolphe yango te avie obundana ngai peti so olobi na kobeta o esalama wa nakobeta yo alongwa nakenda me ati tobeta ndule so nayebi so président en plein ndule esa bien te ndule esila tozo voyage tozonga naexplika président na miso secrétaire makambo nyonso asalanga ye kutu mutanga mabe pouvoir ozoboya conseil ya bapeti ozanga bango mato donc oyo ngai na ngai naloba eza wana ma eza yango te eza nango yo mpe bamona yo bakontakta yo kana te tokolobela ti lelo kutu etikalanga batianga ndobo na nzela ke babendi nga mpenza mpo na boya nyonso nde tokoloba boye lelo bana kimba bayokanga etikali kaka ndobo o neti kaka bazwanga mbala moko boye
balingi te nasuki kawa alors ndenge bacontact wana esalama mpenake no flamme kapa ya pene naza flamme kapa oyebiki yo mpene oza wana pene eloba mitro ke yo mpene olinga obendana olia kutu bagrand lard kozaka contacte oreconnaître eloko ozali contacte bon likambo mna obomba mpe eza nango te eza mpena vérité ndenge vie ezaki lolobi wana ke nazalaki contacte ezalaki après Bercy quoi bon nga nanda kozwa ngo normal mpo vie na biso tata toakani na mouvement en tant que vie te abengi nga na pembeni ke nana bato moko boye fai bosolola makambo moko très important me nga na ozala te mpo naoke coopération moko boye quelque part reprendre asundoli nga sikoyo na bato wana bon bato wana nayebi na bon nani rami amisi jo moko toyembela wana donc namona yango ezalaki bien te mpo na nga quoi donc yango wana nabendana na nga te nabenda mpe lar te wana ya balara libabe te vie biso oza na nsima vie na biso phénomène toliaka vrai selo bapromesse na ye apesaka biso aréalisaka yango donc toza à l'aise ocomprendre ti eya kolanda so ntina bacameroun ke rami amisi wana kaka ye kaka na ye omona su face ne deuxième fois ke marke ke bacorruption mpena ke balar ozomona vie ezaka mais biso towaka na nsima maison mère mpo donc maison mère nde esali biso quoi neti nga flamme kapa ya bayebi nga na maison mère fanatique ya maison mère bakosa bino te biso towana biso vrai na kati ya mouvement donc bolanda bapolémique wana te ya pamba oyo bazolinga bakosakosa mpona badétruire mouvement quoi mpo vie ezaka babai na ebandeli ke likambo na bato libanda batyango miso balingi orchestre epanzana kaka maison mère ndenge eza wana esala plein ya Bercy libisita mundele te 100 métro